Ah, oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, toza na kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo awa nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Kams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bas-Congo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala desi te. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okola perruque, tout, location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye, makambo eza. Sambo ya une minute, opesi biyano ampake o nayemba te pwa nini o osalinga ngolue. Sambo ya une minute, opesi biyano ampake o nayemba te pwa nini osalinga ngolue, ngolu e a ngolu e, ngolu e, nayemba te pwa nini e ngolu e, ngolu e, na 2024 oyo, ngolu e, ngolu e, nakoti mwa ya juillet, ngolu e, ngolu e. Losambo ya une minute, opesi biyano ampake o nayemba te pwa nini e osalinga ngolu e, ngolu e, toke ngolu e, ngolu e, oyembisinga nzembo asike, ah! Oyembisinga nzembo asike e, ngolu e, bashi ayembi nzembo asike, ah, ngolu e. Losambo ya une minute, opesi biyano ampake o nayemba te pwa nini osalinga ngolu, ngolu, teke ngolu e, ngolu e, namoni 2024, ngolu e, ngolu e, namoni mwa ya juillet, ngolu e, ngolu e, nayemba te pwa nini e ngolu e, ngolu e, e ngolu, ngolu e, ngolu e. C'est par sa grâce, c'est par sa bonté, c'est par son amour et à compter du saut parmi les vivants. Mesdames, messieurs, bonjour, bienvenue chez nous. Vérité News à télévision, on a envie de vous dire bienvenue parce que quand on apparaît chez vous, tout na avis na bino te, tokota na ba porte no sans kopesa, to to pepe, sans to prévenir bino te koya. Mais toyaka, tokoti sans problème, sans. Je vous dis merci, merci à tout le monde, merci pour votre aimable attention particulière au pays Sarabiso. Merci pour vos conseils, vos j'aime, ça nous fait toujours énormément plaisir. Bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle vous allez capter cette petite vidéo qui sera présentée par votre humble serviteur, Dekari Bachia, l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70 par choc Kingo Mwambe, l'homme de Boya et makambo ezali. Radé Carré Bacha, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision, afin de rien rater, afin de rien louper, parce qu'ici, on vous propose des émissions culturelles. Pourquoi pas aussi, on va essayer un peu de retourner par la politique. On va toucher aussi la musique, on va toucher aussi le sport, le loisir, bref, on fera l'effort d'être, je peux dire, collectif ou de kosalaka nyonso kosangisaka par rapport ya bato balandaka biso na Vérité News officielle. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique, nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo et à la présentation, c'est votre aimable tonton, tonton des tontons de Karibashi, à garçon 1m70 par choc. Kingo Mwambe, garçon tala bwaki lelo bras cassé boye, mais on sent que bras pe c'est bon, hein? Mpona revese lo mwa bikoto mwa tatu mo fe bwaka makoto par rapport à yoro. Bon, lo mwa ya somo koto na la police, koto fo mwa tatu mwa bezwa, n'est-ce pas? Mpona polisa loboko koto to koto na polisa elo mwa ezwa pa boye polisi awa pas par rapport à des carré bachi à 1m70 esenga mwa, n'est-ce pas? Ah voilà, merci beaucoup. Voilà, merci. Merci à tous les Abakouk du monde entier. Merci à tous les Warriors. Merci à tous les Gaulois, merci à tous les Spiritas, merci à tout le monde batalaka biso de partout au monde. Merci à ba comédien, comédien balandaka biso na Vérité News officielle. Je vous dis un grand merci. Merci à tous bato bandimelaka pe biso oyo batia biso bato moto nyonso oyo atiela biso commentaire ya bien. Je vous dis un grand merci. Un grand oyo atia biso commentaire pe mabe, napesa bino pe kaka merci. Na banda osupprimer kana nakoka so osupprimer nde lisusu te. Makasi wana peut-être supprimer ezalaka pe lisusu te, n'est-ce pas? Voilà un grand merci à celle qu'on appelle la maman. Et on a qui n'a pas n'est-ce pas? La maman et deux j'ai Bouiko trois fois star. Et on a qui n'a pas par rapport à bien. Il faut qu'il n'a pas par rapport à voilà et deux j'ai Bouiko trois fois star. Voilà ngati. Ah, kuna pe malala pongi. Likambo yango. Un grand merci à Edo Chekabouikou, trois fois star. Un grand merci à Madame Rokia de Paris, Madame Alima Kamara, Patrick Kamara, tous, nous sommes de cœur avec vous. Bato ça papa na bango, je crois. L'enterrement, c'est pour la semaine prochaine déjà. Si vous avez sur ma kassi, on serait là pour assister na ba obsèques ya la grande famille car yo to badi ba noir noir boy pour la mémoire à papa, père son âme. Nous sommes de cœur avec la grande famille Kamara Mobimba. Voilà, je vous dis un grand merci à Madame Olga Mavidile, maman na mama Si Simone Dialungala, un grand merci à elle de préparer un grand merci deux carré, merci pour vos commandes, merci pour vos motivations en fait, ça nous fait voir, nous sommes aimés de partout. Voilà, laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire. Ah bah, tout, tout, bah, Lelo, le 2 juillet, je pense directement à mon ami et frère, le bien qui est coach, le bien qui est moto ba idée, le bien qui est ba belé belé. Lui c'est Dani Senda Pacha. Dani Senda Pacha, mon ami, merci beaucoup pour tout. Ya coach Ratna de carré sala boite, sala boite. Ya ibenge na biso. Par rapport il parle ibenge, il tona ibenge na biso na kombo ya Dani Senda na biso ba ku nene ya mibali. Il pe na coach Rapenza. Voilà Dani Senda, merci beaucoup mon ami. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, tolingara gentillesse na yo, tolingara amour na yo, tolingara disponibilité na yo. Ça nous va droit au cœur, Dani Senda Pacha. Profite au maximum de ton jour au nom de Jésus. Voilà, je profite de l'occasion aussi pour souhaiter tout le heureux anniversaire. Là, tout, tout, bazar, babo, tama, lelo, profitez au maximum de la part de 1m70 de Carré Bachia. Voilà, nos sincères condoléances le plus attristé de la famille, tout bazar éprouvé. Babou soit être cher na bango, au nom de deux Carré Bachia et toutes ces personnalités, nous vous présentons nos sincères condoléances le plus attristé de ma famille, tout baza éprouvé. Voilà, on dit un grand merci, Nzambe assisté bino, Azana bino, par rapport à cette grande, lourde disparition oyo, Kobungisa papa, Kobungisa maman, Kobungisa bref, nous sommes à premier degré, deuxième degré, on est le cœur avec vous tous. Voilà, merci beaucoup, mesdames, messieurs, des Carré Bachia à la présentation, l'émission est en direct à Kinshasa, merci Paris, merci Kinshasa, merci R2C, merci Brazzaville, merci Angola, merci Paris, merci Belgique, merci Canada, merci Autriche, merci États-Unis, merci Turquie, merci Luxembourg, merci Dubaï, merci Chine. Depuis Chine, j'ai sali la présence de Ketsa Mata, ma chinoise de l'X, depuis Chine. Une Congolaise perdue en Chine. Une Congolaise perdue en Chine. Ketsa Mata, elle conforte la maman de Daimon Yango. Voilà, un grand merci à elle pour le de prix quelque part. Voilà, merci beaucoup tout le monde. Merci beaucoup mais babi bamba ko loba ndire zaman na mutu ko loba par rapport. Na so nati bon saline boy na mo ni tamuka wa bata Nigeria. Bo be la baby yo. Bo be la e baby yo na o juku ki ba mani na bwaki borsalino. Grâce Luzolo mambo na la grâce eh bien Valère Eloko. Eloko il faut tu na grâce Luzolo. What up borsalino eneti. Yo jike ah oh yo jike ah. O magi panke papa ah, o magi panke peke ah, okay. Ebube buge ah, ebube buge ah. Chanchori magaro, chanchori ge, chanchori chanchori ge. Hey, shogu shogu, right. Okay. Oye jige ah, oye jige ah, mungere gege ah, oye jige ah, muche keke sere keke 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 bogu jogu eye tre jogu jogu eye eloko ya bon faut que jogu jogu, n'est-ce pas? Voilà, mesdames, messieurs, parlons un peu de ce sujet qui fait la une de l'actualité. Banese mateke kitaki ekite mati, bref, tolanda no parti oyo. Après tozonga, nafungola Bluetooth par rapport à respect. Bato bakotala mpe, nafungola Bluetooth, na se connecte, boyoka makambo eza mpaka nanga na makambo lokuta te. Nga so na makambo se makambo eza ya solo. Toyoka partie oyo, après to avance. Ebuge ebuge ah, ebuge ebuge ah, shogu shogu eh, eye jike ah, eye jike ah, jike ah, ah, ebube ebuge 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 ah, eh, ebube ebuge ah, bobengana ebube ebuge ah, ebube ebuge ah, obube ebuge ah, sorcery gingare benje. Hey, three. Shogu shogu ige ae. Meye jige ah. Oye jige ah. Oyo jige ah. Shoma jige ah. Ebi ebi obi ebi obi ebi o shogu. E baby o baby o baby. E baby o baby o baby. E baby o baby o baby. Ebi ebi obi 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 ebi obi obi. Qu'est-ce qui se passe? Connexion là là. Mpo fo toyoka partie, mpo toloba makambo, mpo makambo koloba eza makambo koloba mpenza ezali, mpo toki bato toki. C'est très intéressant. Tomeka koloba, toloba, toloba te, tokoloba. Il faut toloba, mpo makambo koloba mpenza eza lelo. Moi vite fait, moi 30 minutes toloba. Moi vite fait par rapport à ya moi sortie médiatique tomonaki elekaki, tomoni baémission mpe esalamaki lobi. Bref, on va essayer de donner notre point de vue par rapport à cela. Tomeka koajouter si ajouter, tomeka koaffirmer si affirmer, tomeka koenlever si enlever. On va essayer, avant d'abord de parler sur C, on va essayer d'abord d'écouter ce qui le Messie a parlé par rapport à son et par rapport à comment il trouve par rapport à comment il trouve ce propos. Voilà, on va essayer aussi, voilà, bref, on va essayer un peu de regarder ou d'écouter. Est-ce que c'est vrai, il a raison ou il n'a pas raison? Est-ce qu'il a tort? Est-ce que ce qu'il est en train de dire, il maîtrise ou il ne maîtrise pas? Ou qu'est-ce qu'il fait? Voilà, on doit demander et on devait d'abord écouter et réécouter la personne pour comprendre si seulement si il parle de la vérité ou de la fausseté. Parce qu'avant d'abord d'analyser quelque chose, il faut d'abord avoir la maîtrise de la chose. Et la chose en question, il faut bien l'écouter, il faut bien le saisir et il faut bien décortiquer. N'est-ce pas? Voilà. Écoutons ensemble le parti, le morceau, et je dois clasher, cracher la morceau. Et pourquoi? Parce que là, la partie est intéressante. Voilà, écoutons ensemble. Le troisième wana, ntango akoya, aye kobakisa moto likolo ya moto. Parle nous, expliquer biso, président Elombe atika koattaquer bino to batika koaccuser bino nde? Ye président Elombe, c'est mon président, avec beaucoup de respect. Ako répondre na télévision te, mais naloba ata mwa moke. Loba comprendre eloko na nabimisa. Loba mpenza makambo yango, toyoka. Président Elombe aza président, aza papa, mais atanga nanu te ke non, bato nde bazoya nsima, bango nde bazobebisa te. Sila na Belvi nde bazobebisa. Non, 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 nakokende malembe. Sila na Belvi babebisa eloko te. Nani? Ibutu, Ibutu, entre nous soit dit, toyebi mamoni, tokende nde esalamaka ti. Sila na Belvi te. Toyebi ke moto azobebisa théâtre to moto azo apporter désordre na théâtre, toyebi il s'agit de qui. Tozongisa bino toujours comme référence à l'époque, ntango bandeki kofinga nanu Sila, bato ebele bazalaka te. Sila aza na bato te. Plutôt à la base, une grande partie ya bato oyo bakoma kofinga lelo, partie ya diverse to tata bel, toloba eza bato bauta kuna. Eza ye moko, mbeli na ye moko ekoma kokata ye. Eza mbeli na ye moko, mbeli na ye moko abokola, abokola bango, amesasa bango na kokabela bango, kolia na bango, kovanda na bango, kofréquenter bango. Donc lokola obokoli mabe, babiso bokoli mafinga, ozwa mafinga. Obokoli kimia, ozwa kimia. Ye moko tata Bela abokola déjà non kimia, abokola kimia te, abala kimia, aboya kimia, abokola déjà oyo empire ya mali oyo ye moko atongaka, oyo moko bandaki kobâtir sans cause. Batiaka rigueur na ebandela lisolo, batia rigueur na suka te. Ntango yanga ayelingi akota ya rigueur, mabe déjà ekoti. Rigueur batia, bakotisa yango ntango likambo eza nano ebandi, nano ebandela likambo nde batia rigueur. Là eza papa Elombe otia rigueur sikoyo te, mpo eboti déjà misisa. Il faut kotia biso rigueur ntango likambo eza nano ebandeli, ntango Mésopotamie eza, ntango bopotu na mopotu, peleso na peleso. Sikoyo lelo déjà ici rendre dossier eza na place, eza na première position. Il doit assumer franchement. Écoutons. C'est clair. Après tolongoli bango mibale nde totie sikoyo bato oyo baosala nini, oyo baoya na nsima na bango. Nazopesa exemple awa, napesa exemple na bini bato mosusu na ngona tofanda na boye, Belleville, mama e mama, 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 mama. Toi, tu crois que lelo oyo soki Sila alobi bachroniqueur na bachroniqueuse na ngai nyonso oyo balobelaka Belleville Kandila, patron na mama chérie, à partir ya lelo oyo akotanga nkombo ya Sila, pardon, oyo akotanga nkombo ya Sila, voilà, na ndenge ya mabe, namona lisu pembeni na nga te, nakobenga Sila to na kosala message: moto akotanga nkombo na yo na ndenge ya mabe, soki esengi okangisa ye, kangisa ye, parce que yo oza ndeko na nga, tosala mosala. To Sila asala yango epa Belleville, est ce que bato bachroniqueur wana, bachroniqueuse bakofinga basusu? Ibutu, ozalaka trop epa tata Belle. Bato bafingaka Sila na réseaux sociaux, omona bango kuna na restaurant na bino, omona bango kuna na badescente nyonso tata Belle asalaka, omona bango bozala bo bomata, bokitaka na bango, botambola na bango, bokenda badescente, eyaka kenda baorphelinat na ye, eyaka le même visage, le même bavisage eyalaka moko oyo efingaka Sila matin, midi, soir. Tosola mpe tosede, toyedaka bato batalaka biso. Bato batala biso bayebaka, balekaka biso emo mpe na mayele makasi. Bato bafingelaka Bellevie, bato baka na Bellevie anytime, bakenda na restaurant, basala bafete yango na barestaurant, bakenda kolia na barestaurant, bakenda na biso bureau ekufa ezala kaka ou quoi. L'autre fois nakenda na venda mpo moko azwi mpe terrasse kaka kuna, namona bureau te, bolongwa kuna okoma, je sais pas trop, entre parenthèse. Baka na Bellevie anytime. Sikoyo yebisaka mutu nini oyo afingelaka Sila mutu na réseaux sociaux? Bana Sila, Aisha Okoko, bana Sila bamata bakitaka, babizengi na bino, bana niveau te. Aisha te, bama ofinga Aisha. Aisha aza finga Belleville na réseaux sociaux. Aisha Okoko eza finga mutu, Aisha no afinga te, Aisha no afinga Belleville te, mais Aisha na Sila anytime. En plus asala baanalyse ya bacomédien kupa apamba te, ayamba de plus bato ya maboke. Aisha azala bacomédien, azala na Aisha, bavoyage na Aisha, bakitaka na Aisha, bakendaka matin, midi, soir, mais en aucun jour avanda critiquer Belleville na TV, en aucun jour avanda critiquer Ursule na TV, en aucun jour avanda critiquer peut-être mama Milo to mpe mama Songolo to mpe Pakala, mais baka na Sila. Mais au contraire, bato baka na Belleville matin, midi, soir, baattaché de presse à Belleville bayaka batutelaka Sila babordure, tomona bango mpe na Sila, tomona bango mpe na Belleville. Parce que entre Sila et Belleville, qui est faux, qui est vrai, entre nous soit dit? Ndeti babiso badekare mpe boye to ndeti ngai nayaka nasala, ngai nayebi ata ndako ya Sila te, nayebi ya Sila bimelaka te, tokutani kaka na baoccasion. Nakota na Sila liboso, je crois toka na Rémi na matanga Piero Ndombasi, toka na Rémi Kovo, toka na Rémi, tokende morgue, nde nakutana na Sila. Deuxième fois nakuta na Sila na matanga ya ba zela, na matanga ya ba matanga ba ya ba te. Première fois nakutana na Sila ezalaka na matanga ya banani, matanga banani kone nani, fio mama ya koke akufela papa Sila yaka matanga na. Deuxième fois tokutani, tozala mpe na Rémi na cinquantenaire. Troisième fois tokutani ne ntango baki ombome Suzi Bantu, esila mona so Sila te. Nayebi Sila bimelaka te, place alataka te, place nayebi nzela ne te. Na ndenge mpe série moko avant kuna banda YouTube na bando amoni trop na mangembo na Fatu Miracle, trop mpanga mpe asambela mangembo, trop na mangembo. À part wana amonaki mpe su te, totie pembeni. Sikoyo bato bafingelaka Bellevie, bato bakawanaka na restaurant, tomona bango badesi babandi wana to mabandi bayengaka mama, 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 baperdre sens ya mibali. Ba garçon baperdre basens ya kibomobali, bamwa kolanda mwasi na nsima, mais bofinga bato makasi, bino mo bamakudala au pluriel. Mais so ovandeli kofinga bato bamakudala, vie oso eza bavie bamakudala mpenza au pluriel. Wana eza parti no mpenza ya eyo mpenza, wana eza eyo mpenza. Mais bato bafingela Belvi, batomona. Mais ce que sila toana bamura, toana bamura, bamiss Lolo, batendresse, banani, tututu, baconcert, bato ebele oyo balobela Sila. Yesanga motu ni bazala na Sila anytime, apart Aisha Okoko. Yelanga video ya Aisha Okoko ibutu, yelanga video te. Botika kofacilitaka mabe, bagenre bato kaka ke te po tobomaka moto, faut être nde tolobela ye mpe tolobela ye bongo te. Benga nyama na nyama na kombo na ye. Merci Debora Bombole. Benga nyama na nyama na kombo na ye. Bovanda na hypocrisie, pourquoi? Non, hypocrisie mabe, bakufa na hypocrisie. Benga nyama na nyama na kombo na ye. Oyo aza mabe aza mabe, oyo aza malamu aza malamu. Sila bafingela réseau sociaux, azalaka na nani banda olobela, aza na mutu te. Ata na kilelo mutu nini afingaka na ata babiso badeka nde sanga afinga te, mais nasala baanalyse nanga correct, mais batianga na arrange bato bafingaka na ndima mpe yango mpona na ta kos'expliquer te, na kose justifier te. Je m'en fous, je bambale kweli. Sikoyo nde na boye bosanga video nini, bosanga place bomonaka ata na Sila totambola to tovanda to asali ya descente te. Yo Sila asala badescente te, yo Sila akenda rendre bato bavisite te, akenda baorphelin te. Maboya na ye mavia matalana. Soki olingi matalana, faut ndima bêtise. Quand tu veux faire de matalana na réseaux sociaux, bato bamona ke yo apparaîtraka, yo zwaka yo madame, omata Louboutin, omata talo bwaka Vietnam, il faut assumer de bêtises et non de bote. Soki mpe Belve alobi bongo, bato bakotika Sila na bato neti moto asili neti na neti nga dekare, un simple abaku certifié. Nalanga fanatique, nasala baanalyse nanga nasila to na rapport te, rien à voir. Mama Zozo na Inde, mère Z, je vous salue. Président Yoshua, le président Yoshua Ngondi, le président de tous les abakouk. Na nanga abakuk normal, nayaka nasala makambo na ngai, naye nalobi nasala bavideo na ngai oyo question nayemba, nayembi Mura, nayembi Malika, nayembi Lekechu. Bato namona koya, bato oyebi, tosala banesi papa esi toleki nzela, topakati toza baattaché de presse asila te. Biso to baattaché de presse asila te. Boloba na moto asali mabe, Thérèse ana baka bokoyeba moto abebisi théâtre, alobaka na ntina ya na esali abaka na bokoyeba moto abebisi théâtre. Thérèse ana aba bakoyeba moto abebisi théâtre, bokocomprendre na bisala na bizaleli ne boka ye abebisi théâtre, akosaka te. Elle a juste dit la vérité. Après bobongisa te, mapapa Elombe, mamo etali te, bobake Sila na Belve bebisi théâtre. Sila apekisa bato na ye, Belve aza na bato, toyebi bato attaché de presse, toyebi bato balobelaka ye. Mais est ce que Sila na mutu te? Sila na nani? Esa mutu nini yango alobela Sila ate abunda na ye moko? Est ce que towa pe? Nga bato bachroniqueur mosusu ya famille liboto, natuna bango abi bowelaka nini? O te, bato ya Sila bafingaka biso, tozongisanga bino. Soko mpona nini bino botikaka na bino te? Bakofinga bino mpe bofandi na bino, bino boanga te. Question ofinga, nazongiseli yo mponga yake kata te. Mais fona tala mpe motu nini ozongisela. C'est pas motu moko amoni kaka ntina moko te, aleki mpo azwa bese na ye na okipe te. Est ce que tokoba pe ke guerre ebanda na groupe Simba? Base makambo nyonso oyo, bapolémique nyonso oyo, ti théâtre ekoma kotengama, c'est groupe Simba. C'est groupe Simba. Président Elombe azalaka te, peut-être yotelemela mpona bana na ye. Kasi nazo bana te, base wana ya sete bandima moke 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 moke. Na regretaka bayalule baza na kati, bapapa ale baza na kati, bato ebele, bavie na biso oyo bakoki encadre biso, baleya ndaya, bamikolo baza, bamama Oseka, bakalunga. Mais na kamwaka eloko yango ebota mbuma, ebota babranche, ebima banini, ebima bato tu bakoma mabe, bakoma baesprit mabe, l'homme contre l'homme, femme contre femme. En quelque sorte tokoloba groupe Simba nde tebebisi mpe théâtre ya Congo? Oui. Mais c'est clair, c'est clair, parce que soki bito lotanga groupe Simba, soki otali boye, somona otali koto Peshanga na Sila cope mwa ndenge, otali koto oyo Belfi na Peshanga mwa genre mwa ndeti ndeti, koto oyo oyo na oyo mwa ndeti ndeti, bagomez banini bakoyokanisa te, banini. Eza groupe toi clair, c'est groupe Simba, parce que baacteur nyonso. Ndeti impoli ya mwana na Gomez, bokoka lobele te poani impolitesse ou impoli ya mwana na Gomez, bokoka kolobele te. Pourquoi bozala courage ya kolobela ye? Botike osala mabe, omanka Sila, bokoka koloba ye, bobangaka ye. Bokana complexe ya poto to complexe ya Nigeria, vous êtes des complexes. Pourquoi nabwaki mpe chapeau boye? Banigeria boye nako complexe Gomez te. Mais bon, bon, que Gomez azalaka impoli, bokolobelaka monake poani Gomez amanka Sila aux yeux de tous, aux yeux de tous. Moto omonaki nde Gomez amanka Sila. En plus de bomona bi bokoyeba moto amanka main noire yo na nsima ya Sila, ya Gomez. Gomez amanka Sila wati. Tozelaka bino boya, tozelaka bino boya mpenza, boyaka te. Pourquoi? Gomez aya afinga biso, asokolela biso Sila, asokolela biso Sila. Me bayibu to bolikana te te. Gomez moto amanka Sila. Il faut totuna, faut tosala baparamètre mponi kaka après kozonga mopesha na Nigeria, Gomez amanka Sila. Faut bosala baanalyse, bosala baanalyse. Après kaka kozonga kaka ya Black na nini, na Nigeria, mwana na Gomez ana impoli, mwana na Gomez naza monopole amanke Sila. Non, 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 non. Même si bato baza pembeni na bango baza kobaprofite na rando wana, mais euti na wapi? Ata boyoki groupe Simba moto ebomi théâtre, tobona biso mpe rando ya partout, eza kaka na groupe Simba te. Epa kale mpe kuna rando eza mpo tomona mpe Thérèse ajoua na Dina na la Douce te, na DD TV te. Pourquoi Thérèse ana yano ajoua na DD TV te? Pourquoi ajoua te? Pourquoi? Mais bajoua, bakutanaka kaka place po bajoue rando yango partout. Donc bomona ya basila na babelvi, bogravisa yango te. Rando eza par-ci par là. Osengi kimi, ozwi kimi. Osengi mafinga, ozwi mafinga. Ya bongo na réseaux sociaux, na YouTube, c'est comme ça. Arrêtez de faire l'hypocrisie, les comédiens. Botika bahypocrite, boza moto makolo, boyanga nyama na nyama na nkombo na ye. Yanga nalobaki eloko na émission nasalaki lobi, nabike yango silani na raison ti asalaka SB na ye, abona ye kozwa qui que ce soit ya groupe Simba, apréféra pelanesa mombonda lokwa musicien biso Gaz Fabilis. Topesi mbote musicien biso Gaz Fabilis, apelasa mombonda bougie. Nga nalelaka na telema na mai ya moto na nga moko bougie. Nga napelasa mombonda bougie, andima pela na SB sa mombonda ye moko. Elle savait pourquoi. Abi nayebi ndako wana, je sais de quoi baza capable ya kosala nga. Yango yaka question na kati ya SB, ata bolamu moke ya Sila ezalaka te na Simba. Arrêtez, s'il vous plaît. Quand vous venez à la télévision, boyesana makambo eza clair. Bo ibutu bamascara wana ke neti yango osala neti tindika tiakala te, kosaso batindika tiakala na te. Lobela biso ke normal likambo ebenga nyama na nyama na nkombo na ye, appeler les chats par son nom wana bafrançais. Par rapport à Borsani Banigeria, ti bagomez baza bamonopole ya komanke basila. Euta wapi? Euta tosa analyse to baclasse, to babiko, toke na classe, toprésente, tozwa badiplôme, tosala dissertation, tosala analyse. Oboni buzoba boye, toyoka voice. Nyonso wana nyonso oyo moto epela awa, baza baacteur ya groupe Simba, baza baacteur ya groupe Simba. Message nini okopesa na président Elombe par rapport bana ye nde makambo ekomi okende su boye? Président Elombe, message nga kopesa epa na ye eza kaka aza papa, papa alembaka bana te. Acontinue toujours koloba parce que eza charge na ye. Acontinue toujours koloba, asala effort, aluka salle d'attente, soki nini yango wana. Terrain d'attente plutôt. Voilà, terrain d'attente, terrain d'attente ya koluka komaîtrise biloko oyo, ya kotala chroniqueur to chroniqueuse nini akolobela Sila, chroniqueur nini akolobela Bellevie. Est ce que aza so na pouvoir wana? Et surtout bachroniqueur te ya kopesa ngo conseil so baboyi bon tiki bafille baage bafungisa mpe so moto conseil te. Surtout bachroniqueur oyo baza nsima wana, nsima ya kote oyo, nsima bango nde bapesaka moto. Alors moto epelaka mpona nini? Moto epelaka parce que baleader balingaka ata mosusu bon esanga nango. D'accord, donc tokoba peke. Yango ninga na nayesa bato, nga afingaka motu te. Nga afingaka motu, afingaka nga. Soki olobi na nga, naoleka mpona répondre yo maloba oyo olobi. D'accord. D'après analyse ya Jean P, président Elombe a échoué na éducation ya bana ya groupe Simba. Catégoriquement. Oui. A échoué. A échoué. Abimisi bana mais te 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 te. Théâtre baby hein. Ebebi te, théâtre ebeba nde. Komboka ya bana groupe Simba. Et pourtant sikoyo komboka ya groupe Simba. Komboka ya groupe Simba, kaka groupe Simba. Kaka kotala président Elombe bina mayele. Président Elombe mpe, président Elombe mpe, président Elombe mpe, président Elombe mpe aza nzambe te. Président Elombe aza motu atangi mingi, akopesa bana conseil ndenge papa apesaka bana conseil. Soki bana bayoki te, est ce que aza obligé alolanaka bana bandako na bango, akeyokisa bango bayokana makasi? Alobi esengeli aloba. Mais côté baproblème ezobotaka mpe bandeko babi plus mingi, mpe président Elombe bamonaka plus na ngambo ya Bela na bafilm ya kotourner. Bandeko mosusu balobi kutu même na barestaurant président Elombe abetaka tout. Mais apparemment président Elombe akabola, ekoma trop Bellevue ke esila. Te, même kokabola, soki président Elombe akabola, soki président Elombe akabola na minute oyo, basola mpe ala sila te. Ese basola te, ala sila te. Ibutu, omoni ozangi réponse, eh? Omoni ozangi réponse, Ibutu, omoni ozangi réponse, Ibutu, omoni ozangi réponse. Wana nga noto. Bakopelaka na sila. Soki président Elombe omoni biloko mosusu ya ndeni, biso omona yango. Papa aboti bana na ye boya 5, mais yo moko omonaki no te. Mama mpena ko ndenge atiaka oyo fufu, atiaka biso bongo te. Biso mena so mpe ya son âme, mama ayaki so akabola biloko ya kolia, apesa biso kolia ebele, bana mibali. Bandeko na biso ya basi bandeko yimayima lo. Ibutu, yango na vie, soko ata nde tobotama na mabumu boye, so toremarquer ke papa alingaka mutu makasi koleka bamisusu na baage oyo tokomi nango, ebotisa da motema mabe. Tokoma onyongela yango, parce que la place anyongela yango te, je dois me retirer. So otali bien na bafamille mingi, bato ebele mpe base retira na bafamille mpona makambo modèle oyo. Aremarquer ke nga balingaka nga te, balingaka ka bango. Loko balingaka ka bango, baza bana spécial, ke nga nabenda na nga nzoto neti basila abenda na nzoto. Amonana ke elle n'est pas la bienvenue. Asupporte, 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 asupporte. Ntango amoni ke trop c'est trop, je n'en peux plus, yango abendani ekoni, abenda nzoto ebata chimene mingi. Yango abendani nzoto, akoka na ye te. Yango abenda nzoto ke nakokosa hypocrisie jusqu'à quand? Ena ba âge mosusu esenga hypocrisie te. Yana koma âge ya âge epermettre te. J'ai supporté, j'ai beau supporter à l'époque, mais namoni kona j'ai grandi, nakoli, nakomi mosika, je peux plus supporter, j'en peux plus en fait, j'en peux plus supporter. Donc na niveau ke nakomi supporter makambo na nga ekoki tout court, nakoki na supporter makambo so ya gauche, kingoni, kingani, kizongi, non, je sais pas, je plus le temps. Le temps ekomi ke nazo supporter makambo oyo esengeli ka ya nga mo na supporter, nabenda na nga nzoto. Yo c'est peut-être que je suis pas la bienvenue chez mon père. Peut-être mon père, elle préfère les autres que moi. Ok, loko mo baza plus, baza préférable na bango, bapréféraka ye ke nga. Je préfère me réserver, je préfère me retirer, je préfère rester à mon coin, navanda sa vie na nga bonnement comme ça. Yimayima lopango. Yoko mama likambo nini? Mama azwaka biloko, ake abombi, atomboli basaki na ye, azotambola yango baloko. Omona kundi azwi kwanga, tongi nini oyo abombi na sa saki kuna na Thomson na nini. Yo kuta obeta bali ntango ozoya boye, omona mabume abengi yo, alekisi yo mopanzi, afungoli saki koto oyo azwi, apesi yo. Bwana sere na biso atomoki: yoka bana mibali, yoka bana mibali. Donc ezalaka nango normal. Okobota, papa kobota 5 enfants, mais eza na moko oyo amonaka no te, makambo na nga fo ye nde senga naza te ye fana kotisaki biloko moko na motu moke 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 moke, parce que esprit na ngai na esprit ya mwana oyo ekende ndenge moko, mais akolakisa ngo na miso ya bana nyonso te. Très bien. Mais esprit na ngai na mwana oyo eke, soki Elombe abetaka tour na restaurant, aza na honneur na fier nyonso osala, parce que eza restaurant ya mwana ye. Mwana ye oyo azwi mbongo osala restaurant na mosala oyo ye alakisaki ye, oyo encadrelaki ye. Azala mwana vie ya to ya président Elombe, côté bon polémique ebotaka mpe wana. Te, mwana, ça veut dire encadrement oyo encadre ye ti akoma azala belle fille ya lelo oyo. Kasi wana alobi te. Te, azalaka mwana fille ya toboma makambo te. Azala mpena plus Elombe te. Te, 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 biloko eloko wana yango mona mokili bato bayebaka te. Befe ye epai Elombe akuti déjà bato bazalaki banini. Ayebi mpe de mosala. Elombe encadre ye, encadre, encadre ye, mais Bellevue c'est via to marché bamoto, parce que biso ozalaki wana. Sikoyo. Li histoire bachange yango te. Bachangeaka te, Ibutu nanga. Mais comment est-ce que ye akoma mpe trop papa Elombe ke? Yango nayebisi yo, yango nayebisi yo, biso tobimisa bana mosusu peti bisi mona moko boye pe ti akie pa eleki parcours moko apa akomi yo. Eza yango parcours ya vie ya moto, eza parcours ya vie ya moto encadre ye. Vie apesaki 5, Elombe ntango so aye apesi 15, mais amoni encadrement nde eke bonga bia papa na ngai ye. Mais elobi te nawanganaka vie ake, eza mama na ngai bimisanga vie, abimisa bapiro Ndombasi. Soso vie abimisa piro Ndombasi oyo piro andimaka vie abimisanga. Ozo comprendre? Baroque. Te Lea, Lea nde Pierrot, Pierrot Lea na Sila. Via te obosani. Ibutu, je clore l'émission ici. To marcher ba mots te. Bellevue azala mwana papa Elombe te, aza mwana Via. Fa betelaka Via nde Queen Mada Tolo. Eh, fo betelaka ya yo Tolo. Eh, betelaka ye penza Tolo. Olobaka ye nga pe mdieta bimisanga. Eh, ye. Eh, fo zala mutu te. Eh, Queen. Mama Bellevue à retenir. Eh, donc ba venani ba kotia trouble na bandako ya bato. Bato baota libanda libanda. Bango ba ko créer mwa Mésopotamie. Mais ba Mésopotamie soki nini balobaka wana. Donc, ba changeaka histoire te to mati soki histoire eza bongo, histoire ba change yango te. Histoire ba change yango te, histoire eza bongo. De génération en génération, année année, sima mikolo, histoire eza bongo ba change histoire te ezala bongo. Donc, lokola histoire ba change yango te, ata to mati to kiti to sala, ata to sala nyonso tokosala. Viya aza mama oyo abimisa Bellevue na réseaux sociaux na théâtre na maboki ye na PCM apesa manaka papa Elombe aza kaka mentor na ye encadreur na ye abakiselaki kaka un plus na oyo ayebaka déjà pa Queen pa Queen déjà aza da temps Queen apesaka Queen afungolela ye motema atikela ye groupe moto atikela ye groupe na ye c'est pas facile hein. Donc merci beaucoup à tout le monde qui nous ont regardé. Prenez bien soin de vous. D'ici là, portez-vous bien. Et bon sur le programme sur Vérité News officielle. Mais na beti beso na police ke longo be ainga ezo eh. Faut longo ekota penza par rapport à respect. Police mo longo be ah ya penza police mo ezanga. Wesh. Dani Senda mon ami Pacha. Joyeux anniversaire à toi. Aujourd'hui, ça va yinda. Babi Lolo Balabal, les kitoko grâce à Dani Senda Pacha. Eh, il assume aujourd'hui Balabala et Zui. Dani Senda Pacha, mon ami. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo. Awa na Kams Beauty, Brazzaville na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bas-Congo. Awa ezalaka bongo te oloba mabe. Oyo eza Brazzaville. Ah, d'accord. Wana ya bongo donc awa mpona make-up ya perruque kitoko donc ezaka espace na make-up esalama awa donc awa ozala desi te. Donc, manicure, Manicure, soin de visage. Soin de visage. Okolatisa bamarie, okodekore mituka, okolatisa perruque, tout. Location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, 123. Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya e, makambo eza. Voilà.